je serai guéri. Mbote na bino nyonso bozali kolanda biso partout na République démocratique du Congo, bozali kolanda biso na Kinshasa. Merci na bandeko ya Lubumbashi, bandeko ya Matadi, bandeko ya Goma, partout bozali kolanda biso à travers le monde. Na Belgique, na France, na Allemagne, na États-Unis, bandeko aussi à Australie, na Asie, bandeko ya Chine, bandeko ya Japon, ya Corée, à travers le monde bozali kolanda biso. Merci beaucoup na attention très particulière. Vous allez ça dans le magazine Mounene Autorobeta le solo ya santé. Il y a Dr John Brinochi la sponsor numéro 1. Il y a émission Oyo Lelo à la présentation Liboso, il y a la télévision Abino. Wali komona ndeko fiston yanko le Jésus de la presse na retenir bino accompagné na magazine Lelo to ça bino ba révélation et belé. To repesa bino ba révélation et belé bikamu ici ozali koleka na centre de recherche scientifique Gloire to Zwami na Kinshasa na commune ya Limete na quartier Funa juste en face il y a usine o esalaka ba mousse complaste soko komi wana nde okomona centre de recherche scientifique Gloire cabinet docteur Bruno Chila bozali komona déjà panneau bandeko bazana ba problème kilikili ba problème ya santé kilikili bali ko ya mikolo nyonso bali ko zonga na solution balobi wana za piscine ya Bethesda de ceux qui ont au tché matembe au tché lokolo directement au trouver solution na ba problème nyonso ali ko déranger bino mais lelo to robeta masolo mi balé to robeta maladie o ali ko tumisa ba congolais et belé maladie ya misu to ali ko mona na kati ya Kisasa bandeko belé ozali ko mona na Victoire ozali ko mona ba na Willery a to ali na centre ville na Gombe ozali ko mona Sozacom na Simalanga to na boulevard du 30 juin to ali ko mona bandeko belé bali ko senga bali ko tambola parce que misu ezali ko mona les sous-souté moya ko sala musala ya maboko ezali te moya ko sala na bureau ezali te a comme une personne rejetée une personne à moitié utile. Pourquoi? Parce que a commis un problème il y a misu cécité et bétier aveuglement et bétier ezali sous ko permettre été à sala musala aluka ya kolia aluka ya kotia na poche mais lelo te memeli bino solution to ali ko betela bino li solo ya maladie ya misu. Au docteur John Brinochi de la Tobengue, le messie de la médecine congolaise, le messie de la médecine internationale, par merveille, Oyali Kosalama Awa, na kati ya Kinshasa, na limité na centre de recherche scientifique Gloire nulle part ailleurs sur le plan mondial, tozalika na mutu moko Oyali Kobiki sa maladie à misu. Maladie à misu, le lot de repère bino ba détail, maladie à misu eyaka ndenge nini, ebandaka ndenge nini, évolution nango ezalaka ndenge nini. Ba manifestation na yango esalamaka ndenge nini eza peut-être obelaka na pe maladie wana mais on comprendra que réellement ezali maladie ya misu subitement ka omona mukolo mususu misu nyonso mibale ezomona lisusu te omona moko ezali komona flou moko ezali komona clair ezala bandeko ebele lelo bakomela bango banda kolata ba lunette or lunette ezali solution te mpona maladie ya misu ba produit pharmaceutique oyo utaka na bamboka libanda ezalaka na solution définitive ya maladie ya misu te solution définitive ya maladie ya misu ali ba produit au docteur Bruno Chila auti ko innover. Je vous informe aujourd'hui la RDC notre pays au travers notre centre nous avons réussi à mettre en place un produit. C'est un produit phyto, c'est un produit naturel. C'est un produit naturel qui fait énormément du bien aux gens. C'est un produit naturel. C'est un produit naturel qui fait énormément du bien aux gens. Et vous voyez, il y a scientifiquement prouvé. Donc quelqu'un qui vient avec les glaucomes prouvé scientifiquement ou chronique, il vient avec les examens, on va les consulter, on fait les examens qu'il faut et puis on les met sous traitement. En dehors que la personne a vu, a repris à voir, mais aussi on fait les examens, on vous dit voilà, d'abord la tension, quand vous commencez avec cette molécule-là, elle vous stabilise d'abord la tension oculaire. La tension est stable. Déjà avec tes migraines intenses que tu avais, les migraines sont parties, tu peux reprendre à bien dormir. Ça met aussi en place des insomnies terribles. Il y a quelqu'un comme ça, il te parle 1 mois, 6 mois, il ne dort pas. Et il peut délirer quelqu'un pareil. Lorsqu'on ne dort pas, ça mène beaucoup de choses. Mais cette pathologie-là ou cette maladie-là, glaucome, peut amener la personne dans ces niveaux-là. Et déjà, quand vous commencez avec les traitements, la première des choses, c'est dormir. Tu vas dormir 6 nuits. Ezali kobikisa yali kozongisa esengo na mabota pe na ba vie ya bato ebele lelo oyo toli kobetela bino maladie ya misu nde na oti koloba awa oyo na français tobengi yango glaucome ou tension oculaire ezali na misu na yo à tout moment ebimisaka bamai
misu na yo à tout moment il faut kaka oza obligé otiaka linette mpo otanga malamu ezali bandeko basi mosusu excès ya kotia basile na misu esalaka baproduit oyo batiaka wana ekoma komonisa ye su malamu te ekoma kobekisa ye mutu na butu bandeko nyonso balali me oza na pongi te tolanda awa badetail ya maladie oyo ya misu tobengi tension oculaire glaucome ezalaka ndenge nini docteur Bruno Chilela ali kopesa biso badetail nyonso ali koexplike biso maladie ya misu ezalaka ndenge nini bariske na yango ezalaka ndenge nini et aussi invention oyo asali au niveau de son centre oyo tobengi centre de recherche scientifique Gloira ezwami na commune ya Limete na quartier Funa non loin ya Complace soko komi na première rue oleki wali kokita oleki église ya Moïse Mbiye wali kokita okatisi pomoko ya muke ya mai okomona à droite batie panneau ya munene photo na ye yango bali komona ezali photo ya docteur Bruno Chilela okoti otie matambe wana toli kobe yango Bethesda soki okoti otie matambe ange de l'éternel oyo lelo azali présent na kati ya Kinshasa na kati ya Congo tobengi le messie de la médecine congolaise aningisi mai otie misu na yo directement aux lobiko docteur Bruno Chilela ali koexplike biso maladie yango ya misu ezalaka ndenge nini bariske na yango ezalaka ndenge nini lelo na Congo tokomi na niveau nini Roche Roi Kodesh toleka masolo oyo ya cécité oyo ya beaucoup misu cécité dans le monde entier ezali causé na bamaladi kilikili na yango RDC mboka na biso selon rapport ya OMS eza kookipe place ya liboso na bato oyo bakufi misu. Donc selon les statistiques 26 millions ya bato baza prédisposé à kokufa misu et 13 millions basi bakufi misu. Na yango tozokomona bandeko ebele na nzela na boulevard kuna du 30 juin na boulevard triomphal baza kotambola baza kosenga lisungi et tout simplement parce que moyen à se suffire ye moko eza lisusu te kokufa misu oza koya charge na pona famille na yo na pona l'état il faut kozwa bato ya charge na yango toza kobeta masolo toza kobeta société na makambu na maladi oyo eza komema bato na kokufa misu de telle sorte que bandeko oyo batikali prédisposé misu ekufa tomeka kosunga bango ndeko okomi mosusu peut-être que misu esi ekufi me okomi olalaka te pongi ezalaka lisusu na misu te motu pasi lokola likambo mosusu basoigni o malaria motu esilaka te bamosusu kutu bamema bango ntina telema babanda na traitement mpo na nini motu pasi et pourtant ezalaki nango likambo ya misu ntango likambo ya misu etemaka ndeko ekomisaka mpe motu pasi ya deja asali 6 mois alalaka te asali inane alalaka te ye soki akoti pongi akokonte batola kolala te ata moke yango nyonso wana eza kouta kaka na maladi ya misu cause ya liboso maladi oyo ebomi bato misu ebele ezali tension ya misu ou glaucome ebomi bato misu mingi mpona nini parce que glaucome ezalaka na basymptôme te ezala na basini te ndeko ovandi kaka boye mokolo mosusu olamuki na ntongo lisu moko emonaka te obandi kaka boye misu nyonso mibale ekei zoka nde maladi ebanda nango kala yo oza kidiba na yango toza koyebisa bandeko oyo yo moni ovandi kaka ozomona na yo bien na mosika pembeni ozomona bien mais tout simplement yo kaka mokusa ozokwanzaka misu eza deja basini oyo eza kosenga oluka kokutana na monganga parce que glaucome esalaka mpe bongo ovandi boye ozolela te mais oza concentré oza kobondela omoni mwa mai ya miso ezobima eza basini ndeko oyo okomi kaka pongi ya insomni moko ya kosakana te bamosusu basankourageaka o te ndenge nakomi mokolo non ezaki mokolo te ndeko ifo lala pongi malamu ou mutu pasi bapesi yo linete ça ne va pas mutu pasi basoigni malaria mutu pasi ezocontinue kaka ndeko yo osalaka mosala oza motard yo olataka linete te tellement que poussière ekokota na liso ekotraumatize liso tobilobi kuna ekozala so artérion mwa membrane oyo ebimaka na liso wana mwa pusu wana ebimaka po ezipa liso po ekozala tension ya miso bana ebele mosusu eza papa abela maladi yango ya glaucome eyekokanga mwana bana mosusu eza mpe la majorité des mamans lorsqu'une femme développe bainfection urinaire chronique pendant la grossesse ekendaka mpe kosimba miso ya mwana omoni mwana kolibo omoni un enfant de 3 ans déjà wana bandeli kosunga kozongisa vision na bango normal donc ndeko lokali déjà kokutana na monganga
na mon gata ce qui vision et c'est simpamité pour na ba oyo bomoni déjà vision comme ko gita moi muke o te na cha linette ça problème à linette te avant ko cha linette kutana na munga basalo examen problème oza nango eza nini. Voilà, wana tu aussi kolanda le docteur Bruno Chilela, le messie de la médecine congolaise, le messie de la médecine mondiale. A aussi kopé sa biso ba détail d'explication nyonso ya maladie ko ezali lié à miso. Et si bino solution na maladie ya miso ezaka esika moko na centre de recherche scientifique Gloire ya docteur Bruno Chilela. Ba kisi nyonso bomona na ba pharmacie ezali obele calmant. Bande ko balandi avant vers les années 70 80 90. Tobanayi komona bandeko bazolongwa mikili mususu ya Afrique bazoya kozwa traitement awa. Mais lelo na kati ya Congo échange obeli mo mutu pasi obeli misu opération kyste hernie il faut okende na Inde. Il faut okende na Europe, il faut okende na Asie, okende na États-Unis ba kende ko opérer yo. Mais lelo système de jeu échangé bandeko bakomi ko uta Europe. Bandeko bakomi ko uta na Afrique, bandeko bakomi ko uta bipai na bipai bakomi ko ya kozwa traitement awa. Donc cela veut dire le merveilleux centre de recherche scientifique Gloire et comme que pèse déjà bien na bande ko bali ko na biso partout. Tokolanda papa oyo auti na Belgique. A sali plus ou moins 15 ans la maladie o misu. Misu est dérangé pendant beaucoup d'années. Atia bakisi ya mindele ya lolenge na lolenge azwa solution te. Papa na biso oyo alongwe azipe ponaye na Belgique. A comité na kati ya Kinshasa aye na centre na cabinet à docteur Bruno Chilela ba consulter ba bani ko pesa ba produit dans un court délai papa na biso oyo auti Belgique amoni a témoigner à sepeli do bande ko ngai ya Kinshasa bola la comité bande ko mingi déjà ba komi ko ita mikili ya poto ba ali ko ya papa na biso oyo akomai ko kondo be ko kondo à perdre mon belé par ba charlatan à perdre ba mon belé na bakisi ya mindele mais tango aye atie matambe na déteste akutani na le messie na ange de l'Éternel aningi sima yo to bengi docteur Bruno Chilela ba consulter ba pesi ba produit bolanda boyoka esengo o azwaki roi sur Kodesh na van na kana na zana boka Belgique depuis 2015 maladie de monsieur Kaningai donc au fur et à mesure bango les autres qui n'ont pas de traitement dans un jour na poto ezali kaka ko ezali ki vraiment ko otambola malamu te bana na kotani na wana na tembo chela comment espoir ezongi to chamo na mito na biso to zali na minganga oyo baza makasi kaka oyo baza na poto te mais awa bandeko na biso pe ba congolais baza kosala mosala vraiment oyo esengeli mpona kosunga bandeko na bango bato baza na même problème baa na maladie oyo abengi glaucome ezali pasi moko bomaka misu soki ozwi traitement à temps te donc mpona koyebisa bino ke awa miracle ezosalema epai ya docteur Bruno Chilela zwa courage possibilité soki emonani nayebi ke towana mboka ya makambo mwa économie esalemi ozwa courage yaka okotala na docteur Bruno Chilela osepela komona ke makambo nazoloba ezali masekite. Voilà, boti kolanda ndeko na biso papa na biso oyo ya Belgique qui a un problème de tension oculaire et banaï ko déranger à un degré incroyable. À l'année docteur Bruno Chilela, le lelo adalina esengo. Ayaki a pendant quelques jours, pendant quelques semaines, à l'année qui est normal à moni à sepeli à zone Belgique o esengote. Pour nani ni yopete ozala parmi batu o wali ko témoigner. Pour nani ni yopete o ko so produit o ko zo kisi na yo o sepela pene bande ko musu bali ko sepela. Tout le docteur Darius adali docteur na mama yemo hôpital à munene oyebani Kinshasa mo mape mo kili mo bima un médecin kuna maladie ya misu etungisaki pendant beaucoup d'années akenda ba consulter bisika ebele abika kate na maladie ya misu mais atiaki matambe na Bethesda atie matambe na Bethesda akute na l'ange de l'Éternel doit ko benga le messie de la médecine internationale et congolaise docteur Bruno Chilela azwaki une solution doit ko benga solution immédiate akute na docteur Bruno Chilela aziba produit na ye alandi kir normal comme un médecin le au tala esembo azali pe ko sala appel na ba autorité congolaise nyonso ko banda au sommet le président Fati gouvernement mobimba assemblée nationale sénat ba autorité dans cette ville à Kinshasa ba tia maboko ba soutenir docteur Bruno Chilela parce que azali un élément important pour l'avancement
ya médecine na kati ya mboka na biso nano esalama te bandeko bakomi kouta libanda bakomi koya kozwa traitement awa avec docteur Bruno Chilela akosunga biso na badécret nyonso mpo lelo na koma na Kinshasa awa na centre ville na victoire na rond-point ya Kitambo magasin na rond-point Willery toali komona bandeko na ntongo bali kosenga baaveugle omatibo okiti oza obligé à repasser 1000 francs bakomi personne moko délaissée dans la société mais avec le docteur Bruno Chilela en sorte que bandeko obazonga utile à la société de soutenir docteur Bruno Chilela d'organiser ma campagne et en sorte que bandeko ne soit bali kobela bokono ya misu et si a coma aveugle azali na tension killer azali na glaucome misu ali ko déranger à n'importe quel niveau de soutenir docteur Bruno Chilela en sorte que te diminuer aussi il s'appelle sous maladie à misu degré à cécité n'engé comme na kati ya Congo Kinshasa tout le docteur Darius a expliqué bokono na bandaki ndenge nini évolution na yango salama ndenge nini et aussi les lois en Sengo a moni peut asali appel le gouvernement congolais va soutenir cabinet et docteur Bruno Chilela roi sur Kodesh Tolanda Monsieur Ngeye Koufangayi et Koufaki déjà je plairais chaque jour dans nos sambelles dans l'église je demandais qu'on prie toujours pour moi Nazwa kisi ya mundele pendant 2 ans Nazwa réponse pendant que Nazwa kisi wana misu diminution ezokota kaka flou ezokota kaka mwana nga mwacha azwa liboso na nga na lebi na yebi yete nazo parvenir kocha mai na mulangi te pona kozwa mai na tonsa na mulangi ezokoka te bandeko na ngai na bandeko vana siko na ndako moyo ke biso hôpital nazo kende te naza médecin ya l'état nazalaka na mama yemu na programme national de lutte contre le monkeypox et les fièvres hémorragiques virales namonaki ke makambo nyonso ekoki idée ya mabe ekomi koyela na mutu namela poison na kufa na ngai c'est le moment où nazomona publicité moko ezoleka avec précision bazoloba ke basoigner glaucome comme na kene déjà papa traduit praticien nyonso na kokisi bango nyonso esimbi te na lebi je ne pouvais que na kepe na moni docteur Bruno na zwikisi na tena misu aujourd'hui nazo ya liboso na bino en tant que médecin na lingi makamala nanga ba généraliste makamala nanga ba ophtalmologue ba professeur o bazo landa ngai oyo bayebi ngai o bayebi bo bato na tangi na bana inikini ba benga ngai tokutana bazwa kisi oyo esengeli bana Kongo bakufa misu te yango ana na bengisi mokongo ya mboka mokonzi ya mboka président Fachi Beton tala mwana mboka ye oyo ya kosoutenir misu ezokufa bana Kongo ebele ngai j'étais déjà victime suite ya kisi oyo na biki Fachi voilà le projet où il faut soutenir pour que le peuple d'abord soit toujours l'épicentre de ton action pour que bana Kongo bakufa misu te oyo na linga na loba yango yo na lobi likamoyo ya mona kaona télévision te par manque de moyens mais c'est l'action gouvernement yom toko ko sala ke ele kaka bana Kongo produit made in Congo yango yo kisi ya mundele wana lukuta je vous dis na selango 2 ans soki oyo te ngai na diplôme na ga médecine ya bambule belé na ligaki na boaka ngo na poubelle pe na ligaki na misale la mabe parce que les gens derrière bamuso bakomo ko bisanga te tala batanga ka médecine basimba ki bakisi na no asali musanja akufi déjà mis et c'était ça ce qui se disait que déjà na bato belé je vous informe que corps et âme je suis là en train de vous dire venez kisi ezali awa ya tanga glaucome ezala aigu ezala chronique je sais de quoi je parle venez ne doutez pas venez chercher le produit pour sauver le reste de la population qui n'avait pas encore connu ce produit je dis et je vous remercie wana toti kolanda docteur Darius médecin na hôpital ya Mama Emo yepe achaki matambe na Bethesda na cabinet ya docteur Bruno Chilela azwaki solution na bokono na eto biki to na kata Kinshasa awa to ali la centre ville
toyeko luka ba kinois na ba kinoise toyeko betela bino pe bandeko baliko na biso libanda ya mboka baliko na biso na ba province toyeko betela bino lisolo ke ba merveille bikamu se komi ko sala ma na kata Kinshasa na commune à Limité na centre de recherche scientifique Gloire ba congolais ba kino bazali a ebele baziki ngai ndeko na ngai mbote na yo mbote papa na kolongola na chapeau na ko respecter na docteur place aux ali ba bonjour ebele donc ba salem oh ne surtout azo mona sous bien té ba 18h a mona rasu té donc aya pas docteur a zolobiko bandeko na ngai ebele ba kena ko te ba docteur ba maman na ba te intérêt na ba Lubumbashi ba Mbushima ba ya ba bika donc rien à dire docteur pena zo bikisa to pese confesse c'est que moi na mboka bato misuku to kende bongo mwana mboka pourquoi pas te soutenir yete donc to tie pena maboko mwamba munga fula wapi tu changu boya docteur azawana opwana donc azo sunga pena. Voilà, tozali ko lukabino de partout na kati ya Kinshasa toti commune ya Gombe na gare centrale bomona ine bandeko balobi awa siko to commune ya Bandalungu na place ekenda sango place Mola tuepe ko luka bandeko ya Bandal bandeko ya Ngiringiri bandeko ya Bumbu ya Makala bandeko ya Selembao tuepe ko lukabino pour expliquer bino to pesa bino information ke na kati ya centre de recherche scientifique Gloire ba merveille et ali ko sala na deka tolanda sikoyo ndeko étudiant oya IPEN ndeko étudiant oya IPEN a souffrir na maladie ya misu pendant beaucoup d'années. Donc pour alanda cours bien na kati ya auditoire et sengela ki kaka alata linette. Pour na alanda cours bien il fallait que acha ba calma oya ba produit et utaka libanda ya mboka pour ayoka mo malamu et atanga bien. Mais tangu ayoka ki mbela na biso aena centre de recherche scientifique Gloire akutani na docteur John Bruno Chilela alandi kir na ye normal. À respecter la consigne nyonso au docteur Bruno Chilela pesa qui est et lelo à retrouver santé na normal santé ezongi normal a komi komo na normal misu et sur que ça la pas cité a komi ko tambola sans lunettes a komi ko tanga sans lunettes lelo o azue sengo pourquoi parce que alanda ki ayoka ki mela na biso a pusani pene a kuta na docteur Bruno Chilela ba consulter ba pesa ba produit to kandenge alobaki liboso ya ba caméra na biso asa étudiant na IPEN na komaki kolata linete tango iso ata pona kotanga ou bien pona kokoma malamu e utaki wapi na yokaki mwa pasi na misu mukusa pe koswa na kendeki pa ba ophtalmologue basalinga ba examen bapesi ngai bakisi oyo nakomaki oyo bango bakomaki nasaleli yango namonaki esimbaki te kisi ezali neti kosimba ntango yo ozali kotia yango soki kisi esili maladi ezongi plus mokolo mosusu naye komona na televizio oyo ya bino bazali kolakisa publicité mpona koya ko docteur oyo abikaki na maladie ya miso oyo babengi tension oculaire ngai mpe nazwi makanisi ya koya kotala mpe kose renseigner banda na ye awa nayoki mpenza malamu kisi yango ezali malamu ezali kisi moke kasi esalaka makambo minene nakanisi ete mutu nyonso oyo azali na ka wana oyo nazali koyoka mokusa oyo nazali koyoka liso ezosala mwa pilipili ere moko boye papa kozwa temps mingi te ekoya kokomplike yo e soki ekomi grave okoya kopesa mpe docteur fute pamba nzoka nde ezali goyigoyi na yo moko boya mbangu na hôpital oyo wana tosi kolanda étudiant ya IPEN yo mpe ndeko ya Bandalungwa toye koluka yo awa na commune na bino awa toza na place Molar toye koluka bino nyonso bana Kisasa tozalaki na Gombe tosoli na bandeko ya Gombe toye mpe awa na place Molar po tosola na bino bana Bandal c'est Paris bana Congo mobimba bana Kisasa bana poto toyebi toyesi bino ke solution ya misu emonani tokende su libanda ya mboka te mpo bakende koopere biso misu ndenge bakonzi ebele ya mboka bali kokende bandeko mpe ya Kisasa batata bamama bawali kolanda biso botika su misu na bino baopere yango te ya une seule solution oye na centre de recherche scientifique baproduit efficace eza wana baconsulte yo bapesi yo bakisi okomi kolanda yango normalement orespecte
baconsigne ya docteur Bruno Chilela okozwa esengo lokola mama oyo ayokaki mpe mbela na biso asouffrir na maladie oyo ya misu bandeko balandi esengo esilaki na kati ya libota ye mpe apusanaki atiaki matambe na centre de recherche scientifique Gloire epai ya docteur John Bruno Chilela ezwami na kati ya Kisasa na commune ya Limete na quartier Funa pene kaka wana ya usine ya complexe place basalaka bambedu ayaki wana akute na docteur John Bruno Chilela botala esika ngo yango oyo pano eza wana donc okende esika mosusu te soki okomi place oyo ezali koluka docteur Bruno Chilela omoni pano oyo te boali komona seke ezali esika wana te piscine na Betesda ezalaka esika moko na Limete na Funa face à face na usine ya complexe place boali komona pano oyo nde okoya okozwa solution ange de l'éternel ali koningisa mai na piscine na Betesda po mona ezali docteur John Bruno Chilela makambo esalamaki à l'époque de Jésus avec Bartimée yango pe ali kosalama lelo avec le docteur Bruno Chilela oye ozwi solution lokola pe mama oyo apusanaki azwi solution tolanda ye napesi nzambe merci po nazali kotombisaka mingi mpenza na maladi ya miso kutu ezalaki te nakenda na sikolo po bakende kosala ngai opération nasepelaki na opération te naye awa epai ya papa docteur alandi batraitement namoni te sikoyo nzambe asungi ngai miso ekomi pepele mai ebimaka lisusu te aproche ebimaka lisusu te sikoyo nakomi na ngai bien nakomi kotambola pe ata moi ezali nazotambola na ngai bien liboso ezalaki ndenge wana te liboso nazotambola kaka kosha kaka liboko na elongi maya kotombola elongi eza te miso maya kokisa boyo eza te mpasi me sikoyo naza na kimia sikoyo napesi nzambe merci mpe na papa docteur ye mpe akontinue mpe na bato mosusu mpe kaka ndenge wana kozala mpenza malamu. Voilà, tozalaki wana Gombe mpona koluka bino bana Kisasa touti mpe na Bandalungu à la place Moula mpona koluka bana Bandal koluka bana Selembao bana Ngiringiri bana ya partout awa sikoyo tokomi na centre des affaires esika tozwami centre de recherche scientifique Gloire epai le messi le docteur Bruno Chilela esika wapi solution ya miso yali kozwama bandeko balandi tozwami na commune ya Limete na quartier Funa pene en face ya usine ya complaste esika basalaka bamousse nde ezwami centre de recherche scientifique Gloire boali komona pano na nsima na ngai bandeko déjà centre eza ouvert bandeko bali kouta Tchangu bandeko bali kouta bisika bipai na bipai bayeli koya awa na centre de recherche scientifique Gloire esika wapi solution na makambo ya miso ezali bandeko baderoute babungisa onzela te tala awa nde centre de recherche scientifique Gloire ezwami tozwami na commune ya Limete na quartier Funa oleki premier oali kokita oleki église ya cité Bethel ya pasteur Moïse Mbie oali kokita okoleka pont moko ya moke ya mai ya Funa okontinue lisusu na gauche na yo ezali complace na droite nde omona panneau photo ya docteur Bruno Chilela soki omoni bâche oyo te omoni panneau oyo te omoni mpe portail oyo te se bobuni nzela benga docteur Bruno Chilela na banimero ali komona voilà le meilleur adresse pour un problème nyonso ya miso ali na yango awa buka mona buka kukila soki oye omoni batuni o couleur ni lobi couleur rouge ou lobi couleur verte ou lobi couleur blanche awa nde bikamusi et ali kosalama na centre de recherche scientifique Gloire bamalade ebele bali kobunga nzela bali kokende pa bacharlatan bali kokende pa baescroc bali kokosa bango nde badocteur Bruno Chilela or eza baescroc awa nde esika ezwami docteur Bruno Chilela tozali na commune ya Limete en face ya usine ya complaste esika wapi ezwami docteur Bruno Chilela bali komona pano na nsima na ngai portail oyo nde ezali portail ya entrée ya piscine ya Betesda soki omoni portail oyo te se kobungi nzela okoya okoti na réception tala réception yango oyo bainfirmière bango oyo exige mpe lisusu ezala consulté par le docteur Bruno Chilela voilà awa nde adresse ezali kuna yali bacharlatan bali kopesa bino bakisi ya mindele oyo esilisaka maladi ya misu te ezali kopesa yo bele kimia pendant quelques minutes après x temps pasi ya misu ezongi glaucome ezongi cataracte ezongi awa na centre de recherche scientifique Gloire opération totie yango de côté awa ozwi kisi na yo olandi prescription médicale baconsigne nyonso le messie docteur Bruno Chilela kopesa yo pasi nyonso ya misu ekosila sur le champ voilà
olingi misu na yo koma pembe olingi cataracte elongwa na misu na yo olingi otia linate de côté yakande awa na centre de recherche scientifique Gloire toali komona bamalade bali kokota bali kobima toali komona babisi ali kouta chango ali kokitede kende zambe okomika na complace wana tuna receveur tuna chauffeur complace ezalaka wapi are wana ya complace ta okiti wana na ngambu na yo ya gauche ali complace mais na ngambu na yo ya droite mais okomona centre de recherche scientifique Gloire et sika ezwami docteur Bruno Chila et puis aussi exigé d'être consulté par lui-même le docteur Bruno Chila ali koyamba tous les jours ali koyamba lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche ayena kosambela donc awa solution ezali awa guérison eratarate awa vision eratarate soko komi awa aussi solution na problème nyonso ya miso ali na yango toza ala limité toali komona na nsima nanga mituka ebele etondi parking etondi bandeko bali kokota bali kozala consulté pa ye moko docteur Bruno Chila esika wapi solution ezwami la soki oye omoni photo oyo to omoni bâche oyo to omoni panneau oyo te seke obungi nzela seke obungi nzela kuna solution yali te tokomi na bescro mingi na domaine oyo na kati ya Kinshasa tokomi na bacharlatan na kati ya mboka na biso oyo bali kodésoriente bato bali kopesa kisi oyo eza na efficacité te mais awa na centre de recherche scientifique Gloire kisi oyo eza très efficace kisi oyo mwana mboka nde auti koinvente yango bakisi oyo utaka na bamikili ya poto oyo bali kopesa na bacentre mosusu oyo bali kodésoriente bamalade oyo bazwira na centre de recherche scientifique Gloire soki bomoni bâche oyo te soki bomoni portail oyo te soki bomoni réception oyo bali komona te bomoni bainfirmière oyo bali komona te bomoni mpe elongi ya docteur oyo te azoconsulte bino seke bobungi nzela awa déjà tanka otie matambe tanka otie lokolo déjà il faut sepela solution ezwami awa